Merci, ingénieur Guigui. Merci, Nabande Konos, Bozui, importance, Peli Bakou ya Kolanda Biso. Na considération, Nabino, toujours, bo considérer des rarabiso, Naba télévision, Nabino, Naba pel, Nabino, Bozo, déranger Biso, toujours, Kobenga, Peko, Luka Koyeba, information, na émission, Etali, Bosolo, na sport. Merci, Nabande Konos, Bozo, Tika Bisote, merci, Nama Boss, Ramsès, les rois d'Egypte, Timoto, Oyo, Azo, soutenir, émission, O, Bosolo, na sport. Merci, toujours, Nabande Konos, Bozo, Benga, pour nous soutenir, émission, Bosolo, na sport. Merci, na Florian Manzambi, Messi, nombre one. La femme du boss, Motoazo soutenir émission Bosolo na sport. Merci Nayo maman, vraiment Kolembate, Florian Manzambi, Messi nombre 1, la femme du boss. Vraiment merci encore Nande Konabi Soazo soutenir émission Bosolo na sport. Bébé Gou, merci beaucoup vraiment Naba soutien Nayo, Tozomo na Bozo Benga, Bozo soutenir émission Bosolo na sport. Vraiment Nabsa Kibino Bokozala, jamais dessiné na émission Oyo, Bozala toujours connecté, pe Bozala branché na émission Bosolo na sport, Bozala toujours connecté, pe Bozala abonné massivement, mingi na chaîne Nabiso, RMS News TV, Bokozala jamais dessiné. Na prometa Kibino ke Tokoyamba champion d'Angola, Toza précisément na Katsa Luanda, Awa, Toyambi champion d'Angola ya catch, Oya Zalina titre ya champion d'Angola na monde fétiche. Aza Kacher a se présenté, c'est tout la première fois que yambaye na émission Bosolo na sport to ko yambaye to ko sola to ko beta masolo ebele vraiment bokoyoka nini oye akoloba na sport oye abandi ko sala depuis n'Angola awa. Maître Avo Bayaya, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Ah, santé vous m'a très vite vraiment. Je crois que c'est tout la première fois oye kana émission Bosolo na sport a ozota la monde entier ndengo zola ndama awa na RMS News TV bazota la partout na monde. Babenga kinga baloba kinanga ke yamba avo bayaya champion d'Angola toyo kae nini ya koloba na kati na émission na Bosolo na sport mais yambo to kota na profondeur ya ba question na biso okotombola loboko no ya mobali liboso po oyé na tribunal ya ba quartier oyé na tribunal ya sport tombola loboko no ya mobali liboso po na ko jurer liboso ya ba tutu bazolanda yo oko répéter maloba oyo après ngai je jure de dire la vérité rien que la vérité. Bon merci vraiment à toi Bosolo na no. En tout cas, je remercie nous avons tout mon alano liboko nazalo n'impolite nazal tellement respect makasi na lokona chapeau nangai parce que bon mon nangai orgueille tete mususu a nini ya solo la ka chance na chapeau boye faut pas na jurer na ibike magistrat suprême voilà nazal pas na yo na kati ya tribunal en tout cas et c'est ngomingi na ibike e ko le kalongo kitoko voilà dès que je jure de dire la vérité rien que la vérité. Nazolo babo solo. Nazolo babo solo. Esika na tomboli lo boko na ngae. Ya likolo awa. Oyo nyosu na koloba. Petetre yango wana. Oyo boko mona petetre zama be. Bino moko boye. Boye ba nazala magistrat suprême. Mili boso na ngae. Oya telemi wazo jeje ngae. Merci vraiment. Voilà, merci Nabande Konos Bozola na émission Bosolo na sport. Bo s'abonner massivement kat na télévision na bino na chaîne na bino bolinga kamingi RMS News TV. Merci na ingénieur Gigi, merci na ma boss Ramsès les rois d'Égypte. Motomoko bien, soki batamalamba zalokola Ramsès na kat sa mokili, mais mokili ezali bien. Merci na mama Flora Manzambi, merci na yo penza na ba soutien bozo soutenir toujours émission na bino. Alors, avo bayaya. C'est tout la première fois les kan émission Bosolo na sport, ba fanatique bazola ndawe belé. Bazana posa bayeba. Bazana posa ba landa vérité. Po awa ezande vérité. Tozali na limitation te autre tout nos questions. Alors ba question ezanga, ba réponse ezaya yo. Alors o expliquer ba tunyo so ba ba vérité ya monde catch. Na yeba ko zalaka li terre mais la mono koma catcher, le lozana titre ya champion d'Angola na monde fétiche na ba catcher. Zana titre wana. Alors ba tutu bazolanda yo eta ke champion d'Angola. Na ba catcher na mode fetus o beti beti ba catcher toi mineno nga na yebi o to banga ka meyo beti bango pio gagner bango ba singi ba bando avo bayaya expliquer na ba fanatique o bazolanda yo expliquer mama Florene Manzambi alanda yo aye banano vérité na yo avo bayaya o bandaki sport no ndenge nini iloko nini sala o ke koma sportif. Ya merci vraiment en tout cas ba tata ba mama ba yaya ba leki ba sipe bana. Oh, on a témoigné peut-être un alobasiko yo. Les grands magiciens, azo tout n'angai tout d'abord abandé l'imkambo espora. N'abandé kam malamoko tepo nako makatière. Nazaki nano litère. Tant nazaki litère, nazaki capitaine, capitaine ya club bayebi. Bon, souki na obike, nabada ko kende vuma, selon dengi nazulaki, ti tolo baraka ke na nonande nazu champion du Zaïre.
na nunande ta nazui champion d'Isaïe ya lit na bimi na ngamba la moko Angola et na bimi mbala moko Congo na yemba la moko 93 na zavuma na kati ya Angola tilelo mais kati na ngai na bandela na niveau ya Congo peut-être oyo bayebi ngai bayebi nga parti ya Congo ti na ya na kati ya Angola na Angola pe awa nazo sala ba makambu na ngai po bomona yango mais kokota na ngai na Angola awa na ya kala kombo ya Cap de Nzu Nagi na komba vuba yaya te. Na komba vuba yaya, mutapesa ngayi, ezaki president na biswa, papa Wemba. Wabengi fonde de pouvoir. Ya talaka ke bundeli nga lobi me, ah, me kapitenzu, yo, ninge za wana komba vuba, na ninge, o simba ka simba ka libana me, komba vuba yaya, o simba, nga bi o, oh, me o simba, esimba te pona nine loko na linga musala na ngayi. Yango na kwa komba vuba yaya, ti lelo na merite komba vuba yaya, ndebo olubaka ka champion mutawo yango azate même mola muke même mukolo aibike avu baye c'est un champion OK yango na peut-être na ngala ibsabino voilà siko gunini oyo etinda yo expliquer na no Yves Luyambula azolanda yo a partir à Londres abenga kinga lobaki na ngana tuna avu baye Yves Luyambula na pesio mbote place aux ali vraiment merci na ba soutien na quatre na émission bosono na sport expliquer Yves Luyambula azolanda a partir à Londres azana posa yeba Avo ba ya gunini oyo etinda kio oko makatier. Est-ce que zala soko bandi lich suka suka ya lich foko maka katier? Merci à trouve ma Yves Luyambula mbote no makasi na kati ya Londres. Mais na zasi tangu na olo bavumake na zaki liter na zaki na tout d'abord capitaine na club ayebi. Gwone sentiment ya makatier tamba zo bunda. Et pese nga mama na sentiment soko bimakati nga nina bimakala. Mais tellement balo bani ozala no mukie wone niveau de bonga la lela makati tangu na zada na 12 ans na kuma na 14 ans na lela de ya makati na kuma ka kacha babite fokola na nusu ko kolisi mando kuma no kacha yango no zomona ke tangu vuma ke guwana batu ba pesanga na kach na yoko fana na kanga na machine de guerre na kabo akabo na bengi mbala moko ya bi ah mine ninga bina na posa na kuma kacha ya bi oh Mais que ne yo apemene wa tatano ba jaki sangi ba za wana bo yo zo zelanin. Jaki o meneni mwana no o ya lela ka boye. Bo tel ma la fona na kabo mingi mingi na machine de ge. Ah jaki a salinga e. Ba bia ba ngoni yo sa tukana ki remerci po. Ba mona ki musala o na bana ko sala na liboso na no na lit. Ti na kuma la kachi premier combat na nga. En tout cas ba sepele ki makasi vraiment. Voilà, merci. Avo ba yaya. Bébé Gou, la Congolaise na Liège, alobia ki pena tout na yo, atindela ginga ba question na ye, bébé Gou la Congolaise na Liège, na pesu bambo tebele, na question yip se nga na tout na vo ba yaya, bébé Gou la Congolaise na Liège, na zo tout na vo ba yaya, a vo ba yaya, bébé Gou la Congolaise, alobia gina tout na yo boye, na kata sport yo zo sala, na catch, avantage na yo, avantage o ya yo, na kata catch, ezanini. Merci à trop bébé Gou, en tout cas, eloko nyonso, ce qu'avantage est zate est pas pour monter salon même maman soka zote ka nguba na ye soki nguba na zote ka bénéfice zate carrément ko tika ngwa changer commerce mususu mais soko munike maman continuer côté ka nguba na ye ce que bénéfice zali bon lelo na yeb se loko moko bénéfice na kachi eza makasi ya eza makasi lelo nga vo bayaya bon nazala boya boya na ndako basala na mission na ndako nazala ndako ya ngai moko na na bana na na bakoko Bon, mon anda kuna ngaye. Ya solo wana. Oui. Zala bakoko. Zala bakoko. Oye, za kamyo na ngaye ya liboso te petete tamu subo. Mouni nga na mwa jipo yo. Oye, liboso kutute. Yon na lingengi na loba pelo kwa mwono ni ati po mwono za kapitali. Avo ba yaya tu mouni yona jipo zo tambola na ngo. Nga mwono bin. Tako zo yana ndimite ke wane ya jipi. Na yungo wabi. Oh, miafu ba yaya kutambola na jipa marki yo. Nga na buleka bakache baba tamakolo. Bakache baza batumoba zwa ba taxi. Me ok, bakache pe baza vehikile. Mais ma kachir, c'est un patron. Ou monika la, ba tu bala ou mouna kaka, on dirait que ma kachir, ba za ba voyou, oh boy, mais le lo kachir, tu l'obara bata ba kisi, ba voyou, penza normalement. Mais le lo kachir, na mouni, on a jipo, zo tambola nango. Ah, mais c'est normal. Moutou na moutou, asa la ka examen de conscience na ye. Pour le lo, tu bozo lo bake, ba kachir, ba za ba ta ba kisi, oh ma kachir, c'est un patron. Na la vivra bien. Na za te bénéfice, ta bolo ba bénéfice. Muni sona lobika ka muni lupango na ngana do priere bani na de do nazala mokote do seke na la mokote
Nanga mi tuka nanga yi, nan oye pisa yi loko moko, doki kativma, e pesa nga yi, kito ko moko ya kousaka nati. Me nanga mwana nanga poupoke, mwana nanga nenga zaboye, so na yebaki loko eza na benefisite. Ese nga nako linga mwana nanga koma kacher. Anana mwana a kacher a mi mestare. Moutou nyo so tu nan angola oye pisa yi, aza kacher, mwana nanga yi, o nga na bota vma biologi. Mwana ngon nani bat, ba na posa ba yeba, mwana ngon nani oyo bota. O akoma kache na kata Angola tu ebi ete na tribunal ba sport. Ah, les grands magiciens. Mime star. Komo da e mime star. So tu ni Angola ba oyebi. So te wana mwana vo. Abunde la wapi. Oh, abunde na Angola wati. Abunde ka. Nde gane ne juge président awa rando mabe na mabe tu ebi ete. Po na zana dosye ba kache nyo so babiba na Angola. Pe na ba ane ba kache ba bimi awa. Ba dosye na bongo zana tribunal awa. Nde gane le ki na tribunal na juge président. Tozo jige yo awa po na makambo etali sport. Et t'as que champion d'Angola, ou la vérité, n'a pas sportif tout, bazolanda, ou pas sporteur tout, ou y'a catch, bazolanda, yo, bana posséde la vérité dans le sport. Moi, non, yo, bimé, sa bounde la kawapi. Ah, merci, vous m'a trop. Nazasir, n'engi papa n'a l'obike, n'enga bande la lit na ye. Donc, moi, na wana, a waza confirmé, a zanga la sélection te. Moi, na na voyage à Maroc, a voyage à Egypte, a voyage à Londres, pour na kaka lit na ye wana. T'as wa sali moussala ne bien, pas a fédéra. Tant à Salim Moussala n'est bien, au relais qu'on a battu belé, bah, retourne à yo, que moi, n'en a pas le bail, tira, non, moi, n'en a pas sélectionné. Donc, à sa maman, donc, on a bimisi, donc, kacher, ma solo. Voilà, moi, n'en a pas biologie, fuma. Ils a te, oh, bah, n'a m'sousso, on a bimisa, on a meillé, fuma, oh, y'a bimina, li boumou, n'en a eu, on a la botte. C'était kacher. Yango, voilà. Voilà, merci na bande konoso bozo la démission, bozo na sport, merci na batutu bozo soutenir émission Oyo, bozo la connecter pe bozo la brancher toujours na émission, bozo na sport, bozo la brancher pe na chaîne na biso RMS News TV. Merci ingénieur Gigi, mobalo azanga le sumo mobala moi simoko, vraiment merci na batutu, bozo benga pe bozo corriger émission bozo na sport, bozo la toujours brancher, bozo la jamais déci, tolobaki toza wana pona ko servir bino. Tous autant mola par-ci par-là na bokasité à boss nanga Ramsès le roi d'Égypte mobala zanga le sou mobala moko bien mobala rasta mobala pembe tous autant mola toujours partout pour na koluka bateau yo basala combo na catch pe bateau basala combo na sport avo bayaya balobaki nanga na tuno na ba fanatique na yo question moko boye totali ba komba no ebele obundi catch na Luanda awa. Olobi na biso ba avantage o yo zui na katsa catch eza osombi mutoka ozana mapangu ba avantage nyango wana. Alors ba désavantage na yo na katsa catch eza nini? Désavantage na ngai na katsa catch voilà eloko esala ko passe na katsa catch we décourager ka yo mais eza eloko kaka ko décourager nga makasi po so ba betinga na ko décourager makasi po na yebu na gani mais ba betinga e désavantage na ngai voilà. Bon, les assouni. Et loko yo mona ke simbarate na catch. Et pana yo, avo bayaya. Nete loko ni ne ko simbate pana nga po, et loko ango, bandana linga, tisiko na zan ango, et simbate po, ne soke simbate na otika. Mais soke na continue ango ti lelo, seke simba. Yebi san nan bande konyo so ya RMS News TV bazo landa yo. C'est vrai que catch peneza la na kisi. Oh, give video. Yo lana, yo makamounyo so yo yebi eh. Mikacha ya kisiti. Kasi se kisi. Yo kati soko ya kisiti yo kota nini boso kuna. Yo ya obunda. Oko kate. Oko kana yote. Kachara koso teke. Oh no. Nga ina la kisiti. Baso betanga taba sala ka sermoni po matalikolo ringi. Ezani. Sa koti dena kisiti. Boso wana kisiti ya obunda. Ako kate. Ako kibima. Kachi se kisi. Yango wana vumana wibisa. Ndengo zana pe oza kapable ba sengi ope mutu. O sakrifye pe mutu ake ipo na kaj. Me nazobino eza degre par degre. Eza degre par degre. Miso mouni ngane nazabo ilelo ke. Telema sena koma vuma duwaye po na yebi nanga imingi. Oyo yo so ba sengi yo mutu. Ope sino mutu. Baza ba delege mike mike. Pomuni ba zobi de kibambi ana ti lelo po mama na zoba yene mda si sa famille na ye. Oye so la oye so si sa famille yo so. Ni wana zoba si sa famille yo so. Mi zobi de kibambi se ndoki vuma ko sakala te. O azabe na ndoki solo. O meza ndoki ti. O muna ka wana zomi de kibambi ana si ndoki. Chor.
Oh, c'est la zéla de la Fobayaya. Et je l'ai gigi. Osoka Makambo, champion d'Angola Zolo, bah, à Fobayaya. Donc, champion d'Afrique zombie de Kibambi, on dit Mika Zandoki à Solo. Zandoki, il y a combien de photos qui bimbenaye? Combien de photos qui bimbenaye? Hein? C'est là, avo na katote. Bah, tu baso lando, ah, na RMS News TV. Maman Floriane Manzambi, na pèse un mot, renom, baroan, la femme du boss. Vraiment, Makambo, Zolo, maman Floriane Azolanda, yo, à Fobayaya. Zombie de Kibambi a zana titre champion d'Afrique. Ozolo bakaza pena ndoki pena ya solo to bien ndoki ya catch. Maza ndoki ya solo ya par catch zana ndoki. Ozobi de Kibambi zana ndoki te. Buyo kata zana. Mama na chor nongo mona na tia ya na catch. Do a wita na ba Kibambi na yi wana sika wita kana kana ndoki. Tia ye ala multiplier kusu na catch. Yo mona ke muta kosaka na wana. Alam da sakana de andoki comme le bibembe oyo to kena yenem ta liakati aza de zo baza maelete biso ba vo ba ya ndeto fandi boye ngane na proteger ande famille na ngai yo bona kala liaka sus na na olia te olia deja oh wana makamba kala wana olia deja vrai ou faux olia to olia nazamutu pole lokinga na ko makache yo ka tsina osa musani non sans musani pona ko malelo kache folia oh be folia tsoko leto o kokana yo te po o sala ne loko mokoti ni muta ko fala famina bino muto lia kae oh bo yo zila ngonde eteke na kache na ali boso na no yebisa yo yo zo zila ngonde hein tel mato ve ya kate yango zo mona ke biso a to mwindo to za mabe moko ya kosaka na te mutu kaka ye wana kaka mutaza bien yo zo lia e lelo e koma faux à la maille, faux à la moutou. Au moins, biso, le lotte moutou, la biso, et comment au sala, peut-être, n'a la lien dans un ménage. Bon, si, comment possible, n'a la kende soussou, n'a milie, n'a lien moutou, n'a sala, ma kamona pana de sala soute, ma kamona et tikala bazo bide ki bami moutou babazo, babalia, batu tile, tile longa na sarana konsout. Ah, afo bayaya, ma kambo yo zolo ba. Bat bazola nde belé na RMS News TV vraiment afo bayaya. Yebe ko zotala ma monde nante bazola ndayo ba kacheur bazana Congo na pesi binombote, bazana Congo Brazzaville na pesi binombote, ba o bazana Afrique du Sud na Belgique, maître Charles mes condoléances. De ce qui programme matanga vraiment akufeli maître nae, lele ki nae penza propre ya famille, na pesi ba condoléances na famille biologique ya maître Charles vraiment akufeli petit frère nae propre matanga za ana Luanda. Maître afo bayaya. Bat bazola nde belé o zolo ba champion d'Afrique, zombie de Kibambi, le vieux COVID-19, Ozolo Bakaza Ndoki à Solo. Papa, tout ce qu'on a normal. Azolo Ndona Minute, on a pessé Mbote de Sali, à passant maître zombie de Kibambi, champion d'Afrique. Vraiment, Ozolo Bakaza Ndoki à Solo, alia kapena batu. Kaka bino moro yo moro lobi keno, Ndoki à Zalarazo, balia kaka moutou azo sungende ou lia. C'est que yo pon lia moutou moro bando sunga famille na bino lia ye, pon a catch. Mais na oyeb solo moro, tango oyebida ne loko anate. Mouni tante oyaki ya. Et l'autre comprenait, balobino, ah, moni, moi, nana, pesa tata na yo, pesa maman na yo, pesa boye, omona bouzoba na tango, pesa na souko sali. Ogore? Ok, biso to boula, rassou, biloko na bien avant. To boula, ou bien avant. Yakala, lelote. Tellement souko na koumali kundi, na kenge la ne le botan na famille nangaye. Nane na viva la boue. Tem na ye, na ye bilien na nzame nangaye. Yuzi la uneni, bazobide ke bambi yo bako tika la kaka nengwa na telma kisele kebele. Ndi maga ana kisiko le kayo. Ndi mage po yale kinga teto mekana. Azana kisiko le kayo, po azana ndokyo lobi bien. So na lobi na ye, po na mwona ke partu. Na oyebe sabine loko moko verite, so na lobi no boye, na tangina nukombo ya zombide ke bambi. Paske, omoni na momoka neto ye boye, ifalinga na sala demonstration hao. E loko, omona yunga teti na fwada ki niya wana, vous comprenez le quoi salaté ba making a fort na mwana ne mwana ndoki ninga zo ya wana poneti ke bosa ne betervia mwana ndoki ninga za na botala e botala te ke catch wala lati na beti sie loko mungo na beti e flash na likolo wana ya solo wana botala na likolo mundi na za na likolo botala na likolo droite na musapi ya mukie na tutulie deja wana. On a oublié biso, on a tout oublié. Mais on a la forcément, on a forcément pour la mission. Et ça, boye biso, bon tout naya. Bandoki, nakati Angola, osan doki moya zoba po olia ka famille na yo. Ni ne ko répondre yepo azolo bakeno abeta déjà pas ko beta yo. Na zoba na yepo.
bana yana to kundate na luka kaya makasi nena zo peta su baba kukotomo wana pango nana ko peta ina kibo le kisangaye na emisyon koto koto tala na mbuchu na mbuchu na emisyon acha ju mbuchu na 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 mbuchu. Bon, Toyoki Ndenge Olobi, champion d'Afrique zombie de Kibambi. Donc, ça, la jour, bon, les cas en direct, à wana émission, na RNMS News TV. Bon, les cabinets, balé, na avo bayaya, à quoi répondre, à la vie, mais aux années, awa, à l'obi, que, et ça, bêta, déjà, en Alouanda, gagna, yo, aux ans, doki, azoba, au lia, la famille, na yo, aux ans, et l'eau, des panneaux, en moi, na mouké. Ya, mais. Merci, merci. Merci, merci. Ezaki yote, ezazomi mususu. Na bi yona ngana to bundate, na to bundate. Yona ngape to lukanaka. Mais ezé sengwa tro. Peut-être o ba pare ya batu biloka batu esele bele. Yo lingi to sala mission ngai na yo. Omoni biloko mususu to yebaka ko evitango. Soko ko yana esprit ya bien ndenga voyaka. Yaka to sala no mission. Ozando ki yo zoba. Osu mama kamuno uti na uli bando yeye umati na una kachi chile lo travaya. Uza ndogi, obebi si damu na ndogi ti. Ha? Ah. Ngata lobi. Tocha lendi. Tocha lendi. Tocha lendi. Tole kanga la yo. Lendi. Oh. Naza danse, naza danse, na luka kane yo, naza ne danse, naza danse. Naza danse, tu l'embête à tolo, c'est moi le véritable afo bayaya. Na koya na plateau ko tchajou, na koya na ko tchapé se tiraché, na ko tchajou. Tchajou, tchajou, t'as lundi boyat. Tout c'est t'as lundi. Problème est ça, t'es naza pri. Oh. Oh, ça est le rote yo, ça est le rote yo. Yango kanyinga, o kanyinga ba makamounyo so awa, moyena sa la likambo, eza te, se la timbeli yo. O mouni l'ungo yo ksanga soni. Oza zoba. Ok, falotika ngai na sala ba demonstration ngai. Siko kengi pona ni. Ah, eza ne mabe. Omoni, okangi te, sala timbela kyo deja. Okanyango. Me to yebiso lobinde to ya lendi, to sala ba demonstration ngana sala yo sala. Probleme sa te na za sir. Cha lendi herni. Bo pesa her. Ya, yeah, maître, c'est bon, merci. Togo Solola, R. Morotoza, en direct, au Bengi, à partir, il y a émission RMS News TV. J'espère que, bah, l'indignation, c'est à RMS TV, Bazo, l'andayo, en direct, à Oana, à l'émission. Togo, tu vois, appel, il y a Zombie de Kibambi, champion d'Afrique, levé COVID-19. Muto Oazana, titre, champion d'Afrique, dans le monde fétiche, soit Betty Maître Maurice Loma, nakati Angola, pe nakati Luanda, à lui, titre, champion d'Afrique. Voilà, merci. Toza continue mission. Toza en direct. J'espère que Bomonaki, Nenge, champion d'Afrique zombie de Kibambi, Bengi, Ponako, Yebisa, Avo Bayaya. Avo Bayaya, Azana titre ya champion d'Angola dans le monde fétiche, na catch. Azo précisé très bien. Aza champion d'Angola dans le monde fétiche, na catch. Awa, Avo Bayaya, Ndeto Yambi, Awa. Mouta Bengi, Kibiso en direct, Ezali, champion d'Afrique zombie de Kibambi, Azana catch Angola, na résidence, na PC Bambo, te place, Azali. A Bengi, pour adresser na Avo Bayaya, Keno. Avo bayaya aze lo kote ako beta ye aza nombre 1 na kati na Angola na monde fetish eza ne zombie de Kibambi. Bon, avo bayaya pe a répondre ye. Makambwana etalinga ite. Mabos Ramses makambwana etalibisote. Ingénieur Gigi Mobala azanga li soumou makambwana etalibisote. Wana etalibango. To continue li solo na biso na avo bayaya. Avo bayaya. Totala komba yo na mabokotolo na kati sa Luanda. Awa, bobunda, makombe bele na mabokotolo. J'espère que si je me trompe pas... 3 combats ou 4 combats bobunda déjà na mabokotolo awa na Luanda. Zomo na babiloko msu ezan eza biloko mabokotolo yo ye nango wana na ebite. Suki na bosanite me na ebi mabokotolo bi biloko msu ye nango eza ya ye. Afo bayaya. Ye aza le roi de pesa pesa. Batunde ba pesa ke pane me biloko de komye pano ndengeni. En tout cas merci mingi ma magicien suprême Gigi le grand vidéo ye wana telemi. Ah le roi pesa pesa. Yé ne mouta pe sarate, yé mouta boto la rate, na boto la yé, na boto le biloko oyo. Na yé pse loko moko, to bouni de 5 combat. Omoni moutou na vi, même Bible lobi, solomi kiti sangan zameno na otombo la yo. Ce qui yo solo barake, o solo baraka avantage na yo, yamuni ngate, seke za mawatro.
omoni maboroto mouvuma nde maboroto monena olobaka na mettre ezombi de kibambi blaka pa po bunana maboroto mufo bien préparé do azamo na mai ona beta te ona beta te mina gania yende poko beta zan direke omoni mo athlete musa ko kota na ikola ringo bani ko beta beta type ko mesili mi maboroto muto bunda kavuma to bundi esili na ganende poto buna 5 komba a gania nga denga na gania etro wana ne vérité isamo oh biloko na ye ona ko bimisa biloko na ye biloko bimisa nono bato bazola ndayo batala ingénieur gigi atala na biloko ya maboroto Je n'ai qu'il soit pas image au avant Bayazo la Sabiso Blo comme à Bokoto le Yango. Ti ma Bokoto mon Nengazana Kena Monaki déjà Batama à Sala des semaines dans cimetière. C'est la Zoki Billy Yuan. Tant à Zoyao, Arbeta Bissoba zéro demi, promis à te. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. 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 Il y a un empresaire qui a battu le combat. Qu'est-ce que c'est? Il y a un peu de temps. Oya mabokotomu. Landaka. Mouni saki ya landaka. Nabela lataka saki ta. Mio saki ya mabokotomu. Bona naba saki na ya. Yangoyo. Oyo matiti na yebo yeba. Boyebi nenga dekore kama. Rouge. Ma matiti yangoyo ha. Miloko na A poza boy. Omone lo konaye. Wala taka. Awa. Ayaka la buto so ngome. Akokate. Omone bilo ka bokotom. Yo su ya una sanom. Nazo zela komba revanche yo. Ye azo zela. Ba patrocinador kaka to zela ba patrocinador. Ba patrocinador ba yafuma. Ba chambongo na bangwa je. Angana maboroto moto bundi to sila na vuma to sila na po mutu bisusu mwa ganga ezate lo fo basangana nena ozela muni zobide kibambi to yebana vuma na ninga osakana te do muni nani ape mutu te meme zobide kibambi a robeta ngate ngape na robeta ete me to gagner ngana ko gagner ye comme maboroto mondinga gagnanga nde na preparate magagnanga Il peut zombie à Sali, sera préparé à organiser. Mais ceux qui ont appelé à préparer, il y a organisé. Pourquoi ça n'a pas bloqué au tofana tout seul là? Tout continue dans ma solo, la bise au vrai. Ingénieur Gigi, j'espère qu'on se babiloko bien. Mon boss Ramsès Zolanda, ma cambo ya vos baye à zo présenter bise. Maman Floriane Manzam Minakata, Londres, ton père sur Bambo Tebele, au Zolanda, ma cambo, oyo, à vos baye à zo la qui s'abiso. Isaiah Kobeba, à vos baye à zo dévoilé ma secret, à sa champion d'Angola dans le monde fétiche, na catch. Bokomone lokwa ko sala awa yemoko a prometa kibiso a ko sala makamba minene awa tozobetene masolo emission bozala toujours connecté pe bozala branché na kat na emission bosolo na sport pe bo connecté toujours na kat na chaîne na biso RMS News TV avo bayaya fana nanu tobeta masolo to développer nanu yako expliquer biso nanu awa uganya maboko tolo me yona zombi de kibambi nanu bokutana te nanu bobundate Est-ce que ça sire lelo avo baya ya soki zombie de kibambi les comparables nzamba bakatier le vieux COVID-19 a te sentir né en jeu entre yona et po azana titre champion d'Afrique hein to mona ba kombele kana divine avo baya ya awa na Luanda ba kombele ka maître Maurice Loma na Belgique aya awa ta sentir né en jeu maître Maurice Loma na peso ba mote place aux ali maître Maurice Loma A ta titre né Angers, à l'ouka fétiché à ma casse, oh ya bunda rapena fétiche, bah t'es des titres Angers, bah bunda naye. Mais avou baye yozalaka, na monate esika otomola moussa poko to bunda na maître Maurice Loma. Mais zomi de kibam basinia, a kota a bunda perzo titre wana, sko, avou baye ya. Kibam bisoka t'es le titre né Angers, osa sir, oko gagne ye, osui titre wana. En tout cas, merci vous m'avez trop éloqué Tony, ils ont éloqué Moko Yamutuya. Mais na oyebisa éloqué Moko, omoni
tango to to bundaka wana to sala ka parlement omoni a parlement ndenge zaboye yo okuteni na kingandi yo okuteni na kingandi ozomona ndenge zaleli a parlement wana Maurice akutena kanene achaka sentir ne na jena na zobi de kibam bupona nini ekutena kina mabokote mote ekutena na ngati est ce mabokote mapolaki ou bien nga fuba yena polaka to polaka pete mais tellement parlement ne kutela kina ye na champion loma yango azwaka titre to boete to beta maboko parce que ya za biso na ngola a gagner une mutapo honneur za bi ya biso to muni le mutema mabete champion sikozali merci vraiment champion d'Afrique. Voilà, maître Mabokoto, l'autopécio, bonjour, place aux amis, aux en direct, na émission RMS News TV, na Katsa Luanda, Toyambi, champion d'Angola, Oyazali, na titre, ya champion d'Angola, maître Avobayaya, na monde fétiche. Et t'as que le roi de Pesa Pesa, Avobayaya, alobi, abotolo, biloko, nyoso. T'es Abunak, champion d'Angola, na maître, nani, komone nani, maître, minute au champion d'Angola la monde fétiche azati toi quand un champion d'Angola il y a courias il y a biso champion trouvada donc championnat biso ba fétiche au topunda poto topunda to luka les meilleurs il y a fétiche à Luanda non et salamiti ce qu'il y a comme d'ailleurs qu'on se prononce champion d'Angola il y a fétiche n'andenge nini bon maître Mabokotolo zelana no tozali oza en direct il y a émission à na Luanda na RMS News TV soko koti okuta émission au avoba yaya Azolo belalayo le roi de pesa pesa avoba yaya alobi abotolo biloko nyoso yo sale la ko bundelaka na wakumba abeta o aganya yo. J'espère que na tindela ki o message na ebisa ki o kesala o ya poto za na posano awa avoba yaya leki na RMS News TV zali chaîne ezo tala partout na monde donc soko na Luanda tala mi awa yeba ke no umona ni monde nti. Alors avoba yaya abotolo biloko nyoso la si bisongo awa soko tali ba image o komona yango oza en direct ya émission ya RMS News TV en direct de Kinshasa. Drapeau Angola na kati ya Kinshasa. Donc on a les seuls représentants na kati ya Angola na eko défendre drapeau ya Angola na kati ya Kinshasa. Vous comprendre mais na Angola ba grand bazali mais ba poni maboroto mopo ba yebi maboko na tolo fati beton mikolo ba benga ya ba kachier nyoso. Yazo ganga betanga oui na boite abetanga. Et bon ba ko betonga na betayi. Babiloko ya yenga na botola ba mfungu na ina babiloko na lesa la combien de temps pa na nga na pale. Alobele yango. Azolo ba nyoso azondi mayo. Alo oui, nga pe na ndima ka ye. Po azale le seul adversaire redoutable na kata Angola. Oya complicanga, le seul catcher na kata Angola oya beta mabokoto mo savo ba yaya. Mais agangi la babiloko wana trote po nga ine mna banda ko kanga ye babiloko mo taliboso. Nga ne mna banda obeta ye mo taliboso. Nga mna banda obeta mo taliboso. Voilà, Mabokotolo, maître, excusez, aux en direct, il y a émission, Bosolo na Sibongo, awa na Luanda. Na yaki ki na so nyangola confinement ne mte bomaki. Bazo fongola na février le 18, so ya bafongoli. Premier combat, eza angane na kobete na 10 minutes. Mabokotolo, voilà. Pona rokata, toza en direct, émission, Bosolo na Sport, awa. Dernier message, nokolo bana vo, ba yape ba sporter nyoso. Bazola ndayo à partir en direct émission Bosolo na Sport na RMS News TV. Dernier message no kolo ba nini pona vo ba ya pe ba sportif nyo ba sporteur nyo so balinga kama boko tolo. Vraiment merci na pe si ba sportif nyo so balinga nga iba mbote bele place bo sali bo sa toujours ka na confiance ya Fati Beton na bino. Mutalo ngolo ka bino soni partout. Angola ki sa sa Brazzaville wapi wapi na za toujours ko défendre kaka ba couleur et puis ba nere bino bolingaka. Donc message non pesa na foba ya abonga mara déjà na outa ko raté ko pété pour na ba confinement mais na yo ki déjà message le 18 février mara mutu bazo fungula. Donc abonga maka a préparé le sous pour na zo ya iniki maka pour na bétayer pour na zana contraire ba championnat awa ti na mars mais na ko katango pour na ya kaka na février na beta foba ya ya. Et puis, nous allons continuer par le festival. Merci. Voilà, Mabokotolo, question. Oyo lobby, nan le lobby vraiment. Mon boss Ramsès, mon bala lox, mon bala pembe, mon bala zanga le soumo. Lobby, là, toutes nos questions, mon roboye. Mabokotolo, yo, keki, ni pour nous renforcer, pas VD, tout ok, pour préparer pour nous, pour nous mettre à vous, pour nous gagner.
Oza deuxième tour na ngana ya Kinshasa. Bango so na Kinshasa ba banga ka babula ke na ko renforcer na renforcer na zakada ma bokoto. Na yende ko défendre drapeau ya Angola na kata Kinshasa. Donc on a soit une invitation ya ba combat ba championnat so bunda ma na Kinshasa. Yango na ya ki ko défendre. Donc na yina ngako renforcer te na yina ngani ni te mais bango ne ba lenga ka lenga pamba pamba. So ba mulu ngaka ya ke Kinshasa wa ke ko renforcer na ko renforcer ni. Na bando peta bango kuna na renforcer le côté. Pourquoi on a gagné un an de Napoléon au renforcé? Et ça va bérer. Tout ça va se porter, fais ça bérer. Bérer, on a essayé de réparer Kango. Donc tout le monde a coûté un an, 2 minutes c'est beaucoup. Ah, oh là. Bon, Zela, Oza, Loba Boema, Bogoto, Oza, en direct, il y a émission, tu bengi yo. Oza, en direct, il y a émission, Batoubazo, Lando, en direct. So qui ont s'abonné mingi na chaîne Nabiso, RMS News TV, Ugoka Makambo, Ozo Loba. Avo Baya, Tozane, Awa, en direct, l'émission. Alinga lo banelo omoro abike a mona que na simetse ok peu près de semaine yo kayé ye moka répondre yo. Merci vraiment à trop na sepil makasi bozolanda biso nuance tout na yo ki question maboroto malobi maboroto moko déjà comme moi langage wana parce que avo bayaya oyebi ndenge ya zalaka tant que azo féliciter yo que abeta yote yo beta yete ma gagna longola langage soko witi oroya orobeta e longola langage ya kobeta boko beta ndiro so beta mwana na ye oko gagné des semaines yo wuti da cimetière des semaines akanga ko na cimetière des semaines o sala ni préparation ya nani fona préparer est ce que ngini et que c'est pas wuti préparer wuti préparer wuti préparer o to zo banga te ngala banga ka te mena respecta ka yo azate po nani ya bota yo tata no nani Nazo banga yote me nazo respecte yo na respecte ko makasi tellement et bon yo nazo banga sanga ah merci vuma ah ya solo nazo banga sanga te si na tidia ki yo deja yo nazo banga sanga te nga pesi na zui yo deja biloko nyo so si na zui yo deja partia biloko beto 2 minutes c'est beaucoup na beti yo kombe zili merci mwana na yo oh beta 2 minutes. Voilà, merci na bandeko yo so bozol na RMS News TV. Tozala kya ba continuer toujours na avobaya ya ingako zala moi difficile vraiment na pesbino. Merci encore une fois na ba contact toujours bozol ngo na biso longo bozobenga pona ko pesa ba remarque la bino na émission bozol na sport. Merci vraiment avobaya ya otu sola na mabokotolo en direct. Mabokotolo okindenga lobby muto yo botola babiloko. Bon, question na ngai o babenga na tuna yo e pa ya Yves Briton manager na Lael. Alobaki na tuna yo question oyo. Avo bayaya. Katier nini na Angola oyo yo abangisaka yo. Mais normalement ezama bokotomo. Hein? Ezama bokotomo wana franchement eza vérité. Ezama bokotomo na zobi eza nani? Ezama bokotomo. Katero abangi saranga vuma makasi. Omoni zomidi kibambi na banga kaye. Mena to pesa nate. Pona to bundite. Meba boko tomu nenga zana sena bundana ye deja. Metili mamu tabangi saranga la kachangolo vuma makasi. Do eza kaye. Maboko tola bangi saka yo. Bangi saranga. Fona prepare. Poso na prepare te. Eza pasi. Ondi magega so kute ene peno kute na problem. Te ene andi magaye. So na kute na problem. Yepe nenga zawana. Andi maga so kute na problem. Sila nanu. Boss nanga ramse sa zola ndayo en direct. Ok, merci. Alors, nanga keno, après ba confinement, azo organisé ba combat. Ah, atchanga na yet. Boss nanga Ramsès, mobala rasta, le roi d'Egypte, mobala wazanga le sou mwasa, mobala mwasi moko. Alors, bi nanga ke, après ba confinement, azo organisé combat, akotsa mongo ne anje sou kaouti potoye, ate pena mpata ne anje, ke yo na mabokoto lo bokutana, bobunda. Mabokoto, j'espère que zola ndabiso azan direct, awa, Maître Mabokoto Zolanda, bakotse la bino mongo j'ai plus ou moins $2,000. Yo na Mabokoto Bobunda, na katsa divina tout na Sini Africa. Oza sir avo baya yande Mabokoto lo akeyi, ko prepare na kin. Oza sir o bete po gagne. Na olobelo ko moko, Silas, en tout cas merci matro. Obige na sepeli makasi na toni esengo. E siga nengo anatango ozo tiango, bachan na Sini mimi. Na Sini Africa, sala bunene. Merci à tout moni koloba na ko sale za kama mimi ba aya kaka aya soko ko ya lobby wana aya changa na mabokoto moto si sa histoire tout si sa histoire tout si sa histoire yene nga mini geyo azo ya 2 minutes pour me santé mutabomba mi wale kilo maye
na mayele na una bomba mi nena so biloko na na bomba maye na bomba maye ko katsa te tena bona pula felista kae mamuni mutu nyo so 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 felista te sa mabe to sa ben grate muta bangi sanga ne sa mabokoto bangi sanga va makasi po ko manga na ye is a trop dire mi na o prepare na o tira bon te na o prepare pe na ho ya na longa ba biloko na ye na longa na biloko sima omuni kurana acha kala ring na longa ngo Oye kurane anzoto na longango siko oye sule limegoni tunaena na limegoni na oya ah aya limegoni maître babogotolo j'espère que zola ndabiso en direct avo baya azo continuer toujours ko chuba oba biloko na ibite soki dernier message no koloba ni n'est pas vo baya ya boss nanga Ramsès mobala zanga lisumu patron mo ya bien mobala rasta boss Ramsès vraiment la félicité c'est à féliciter pour ba producteur o ba simba cash ba rale sur te mini ba kenaka na musique en te cash ezé loko moko boyi simba mboka oyo musique za route na osero boyi $2000 wana pona komba ngana ba foba ya eza muki Voilà. Mais mutu oya yé, tant oya yé, apesa yé somo si ma bogotomo. Pour ngane la bana ou beta yé. Mais tellement ça mystique, a kota pe bandenge na yé, si o mouna ke non a longa nga yé. Mais ko longa nga wana bitumba, bitumba ça tellement compliqué. Na tala yé ke non a nenga ngoula, na o longa yé te fona, na beta non batou ya kishasa. Na yé da tour ali boso na yé kishasa, na yé ngoula na rate yé, confinement. Na raté tout au pena yé na yé ba compétition donc na yé kaka toujours à préparation pour asa le seul caché oyo abeta na kacha ngula avo bayaya donc na ko sepela na mobali ya boss Ramsès ah voilà atse la biso mbongo ya bien pour na bimisa nyoso na yoga lobi kuna o ba mebole nyoso na kaweza mutambu azwe bate ba biloko na yaso ke za ro ba éclairer Mais je tire ma bureau, on est nion, ça va, on est pas encore sur rapport. Mais dis-moi, on a monté, on me laisse libérer la pongi, vous comprenez? N'attends pas, on la mourra, tout n'a pas de babotinaï. Moutambouya est bien monté. Quand c'est là où il a gagné dans les années, n'a pas de bureau, on est la bombe, on a parlé, on a boulé le roi, qui est noté la suite, on a eu, mais je vais être éclairé. Nion sur la salle, on a eu cette information, on a gagné là. Ce qu'on est bien, la bureau, on a eu, et si on a étudié, la bureau, on a eu le roi, on a eu l'année, la vie n'a eu nion sort. Donc, on peut savoir par rapport. Vous comprenez, papa? Ouais. Donc, la minute, on a bangané, donc, combat facile. Donc, 2 minutes, c'est beaucoup. A vous, baya, ou quoi, ya. Voilà, l'âme, la sire, monde, t'es pas fanatique dans la nyoso. Ce qui bosse, la bise, on a gagné la minute, on a zappé. On a zappé, on a quatre à contrat, on a tiré les transports. On a l'ongue, qui, on a eu le psycho, loin d'être organisé, combat, on a bouni, on a baissé après, on a zone qui s'assa. Voilà, merci Maître Mabokoto. Vous allez en direct à RMS News TV. Si vous allez connecter et brancher à RMS News TV à partir d'Internet, ou comme on a émission Oyo, Bosolona Sport, et Zali Pona Kolomila, Kacher Pema Sportif Nyoso. Merci vraiment la présence Nayo, Nakat na émission Oyo. Merci. Avo Bayaya. Oyo Kindenge, Maître Mabokoto, Alobi Nayo. Vraiment, na ébité. Tozo, chité vers la fin de l'émission Nabiso. Message nini oyo kwa lancé na vo na maître Mabokotolo message nini kwa lancé na zombie de kibabi champion d'Afrique message nini okopé sabango eta ke champion d'Angola na monde fétiche en tout cas merci vraiment maître en tout cas na commission sou makasi na toni vraiment na sengo makasi tellement bakumbango bino ba témoin give vidéo témoin merci mingi vuma na asir na epsibino na WhatsApp numéro nanga 00244 949 82 5405 00244 949 82 5405
Mais na oyem sabine le romoko merci à trop les grands magiciens Gigi vidéo ba yeb singa vuma na sala démonstration pour bino nyo ce sera ba fan club na nga bazali na zay le romoko an oyeb sabine na singi bino bolimbi simakasi na boyike na sala ngo pour kaka mukile sepela na zala batu moko na entourage na ngawa et puis déjà le romo mabe tangu na ko singa yango na sala awa biloko nyo se ko beba moi sur l'hôpital sala interview. Les ateliers qui sont montés, ma bonne démonstration dans le monde. Nasi on a élargi nango. En tout cas, bamo te makasi. Est-ce que vous m'abîmez nos sous ali? Nalinga abîmez. Bon, c'est belé. N'aubara bon, nenan. Bon, docteur Malou. Ah, en tout cas, merci à trop vous docteur nanga y oyo. Aswana nanga makasi vous m'ayez wana. Mais nasa bato belé, basale belé. Bino nyo sous bamo te makasi nese. Voilà, merci ingénieur Gigi Mobala Zangali Soumou Mobali Moko propre Mobala soin. Mobala moi si Moko nandengo zoki biso ba image oyo ba image ya kitoko ba image ya propre. Merci na ma boss Ramsès le roi d'Égypte. Mobala Moko propre Mobala soin Mobala kitoko Mobala moi si Moko. Merci na maman Florian Manzambi, merci encore na bébé Gou la congolaise na kata Liège. Merci vraiment trop na ba soutien na yo maman. Kozala batloko la bino na kata mokili. Donc il faut changer. Merci mingi na Yves Luyamboula na kata Londres. Yves Luyamboula na kata Londres na peso bambo très tôt. Merci na ba soutien na bino. Merci mingi na Yves Brinto manager na Lael hôtel a kitoko bazo pesa biso espace trop ça la émission. Vraiment na ba quartier Nyonso. Merci na ba quartier tout. Bozo na Congo démocratique, bozo na Brazzaville, bozo na Londres, bozo na Belgique, bozo na Paris, bozo na kata Afrique du Sud. Merci na ba quartier tout au bazo na kata Angola. Précisément, na mon patron, mon boss, zombie de Kibambi, les comparables, les vieux COVID-19, merci d'avoir fait fort tout. Aux autres soutenir toujours, bon, solo na sport, merci.